Yakila, namoni yo awa boye, likambo nini boye? Eh, awa toye toza na feti monene ya bakulu ya bakoko na biso ya liboso na matondo mingi na ndenge otuni ngai. Toza toye na feti ya bakulu na biso, donc bakoko na biso. Lelo eza le 4 janvier, tozokanisa ndenge babundaka na le 4 janvier mpona koyela bonsomi ya mboka na biso. Ah bon, bongo nani oyo akambaka awa boye na lingomba oyo? Na lingomba oyo ezali Nabi Lukombo Biswaki Kosiambela. Sikoyo nazoka bato ebele bazobenge Kosiambemba, eza nkombo ya kala kaka ou bien nkombo ya sika? Wana eza bakombo moko. Aza Kosiambemba parce que yo moko oyebi kosi elakisi nini. Kosi elakisi lion, mbemba eza aigle, donc ye azali lion aigle, donc Kosiambemba. Ye akina motuna moko boye eyeli ngai kaka boye. Nayokaka awa bolobaka simbi, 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 mais alors ke biso toyebi basimbi oyo toyebi neti na Kisasa, baoyo balaka bano babotamaka mitu minene. Nayoka bobelelaka bango awa boye, meka na koyebisanga yango boye. En tout cas, nasepeli na motuna mpo ndenge na koloba yango ekosunga mpe bato mosusu. Simbi ezali moki Kongo. Ndenge tozali kokanisa na kala, tozali koyeba te, tozokanisaka bana babotamaka neti mitu ya minene to bana mosusu bazalaka maladi maladi, babengaka basimbi oyo bakisimbi. Eza nango bongo te. Simbi eza ange oyo na lingala tobaka angelu. Donc simbi ezali ange, ezali te ke ndenge tobengaka yo mwana mpenza oyo abotiki simbi te, toyebaka te. Mais na siko mpenza nde toye koyeba ke simbi ezali eza aza ange. Baange oyo na français babengaka baange, bango wana nde basimbi. Simbi eza moki Kongo. Ya kina nayi natuna suki motuna moko boye. Bato mosusu balobaka na bakwe mosusu ke no, biso tosambelaka nzambe ya moto mwindu. Me kana koyebisa ngai entre différence ya nzambe ya mondele na nzambe ya moto mwindu, nayebi te soki Nzambe wana bango bazoloba nzambe ya moto mwindu, nayebi te, parce que nzambe aza kaka moko. Nzambe tomonaka ye te. Nzambe aza esprit, azali esprit. Tata Nzambe ye aza mokeli ya nyonso. Donc nzambe oyo bakolobaka ya mondele to ya mwindu, namoni ye te, parce que nzambe wana oyo moko kaka wana biso so tosambelaka, ye nde akeli mondele, ye nde akeli mwindu, ye akeli peau jaune na ba peau rouge, biso nyonso tu ye kaka wana tata mokeli oyo akeli biso. Donc ezalaka nzambe moko kaka, tosambelaka nzambe moko kaka wana? Nzambe moko kaka wana tosambelaka, oyo mpenza tobengaka mpenza ke tata nzambe mpenza oyo azali esprit, tomonaka ye te. Mais yaki na mosusu na yokaka babelelaka simbi bya maza, eza na kikongo bien sûr, mais simbi ya bamaza, mais eza lokola ozobenga mami wata, po toyebi ke mami wata moto ezalaka na mai. Oui, mami wata azalaka na mai, mais simbi bamaza ezali.